Parce que bacongolais na biso balinga bakomisa gims yango nani, balinga bamema soki mpe ndenge nini, soki mpe ndenge nini, je comprends pas. Mais comment ça fait-il mettre gims okomi ntina niveau olandela vie privée ya Fally Ipupa na ndenge ya Afrique awa? Komeka te, papa. Akomeka te, emisaka président te na niveau Fally otema te, amisa moke, parce que moni maître Gims amisa moko boye depuis abotama na abeta rumba te, tiele ya rumba abeta abeta yango te. Mais Fally Ipupa abeta siko world, tobeta tokos, tobeta tokos, tozona disque d'or yango akoma. Fally abeta bafeaturing na babuba, bagenre ya musique ya maître Gims ekanga, abeta bakiname tubana tubana, abeta yango ekanga, tobeta na baWizkid, mon bébé yeso mama nakufi. Voilà, donc c'est à dire que eza par rapport mambo ya niveau na ya qualité, parce que Fally Ipupa actuellement aomérite kobeta baconcert ba 500 $. Kala te tobeta esi concert ya 1000 balles, tobeta yango na Côte d'Ivoire, tobeta yango, mais tobeta yango kala te te. Tozotala par rapport sikoyo ya formule 7, par rapport à qualité ya artiste Fally Ipupa. C'est pas n'importe qui, yaya. Obi formule 7 na minute oyo, bamabala boni ezongi? Oui, formule 7, oui, bamabala ebele. Et puis pour préciser, bacongolais ebele bazalaki desi na barumba. Barumba ezalaki su ya bien te, barumba mabe, barumba mabe ezalaki su te. Mais lelo kaka Fally Ipupa formule 7, nayebi si yo bato tu baye. Donc bato tu, non, barumba bien kozala, c'est trop dire te. Elo esala bango moko complexe yamoni Fally oleka bango na nyonso. Pour ton information, a patron baministère to ya Congo, je te dis vrai, pour ton information, a patron prêtre sa baotanga nabi. Nalobi omoni bafe ozotanga na ndenge mabe te, na ndenge mabe te. Même bango moko nde baza na mitema na bango, bayebi ke Fally aleki bamosika. Ya ndule ndenge ekotambola kaka awa na micro libre, oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele. 24 heures sur 24 heures, s'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Eyokani. Tous les coups sont permis sauf les injures, mesdames et messieurs. Bonjour, bonsoir, ça dépend l'heure à laquelle vous suivez cette émission. Cette émission est produite depuis Kinshasa, la capitale, 14 heures de Kinshasa. Je dis que c'est mois avril, donc saison de pluie. Vous les Akobete, mais nous sommes là toujours pour travailler de vous des formations au temps réel. Bienvenue sur votre émission Info. Merci beaucoup parce qu'il y a beaucoup des actualités circulées dans les réseaux sociaux. Vous le savez tous, guerre est commis entre l'artiste Fally Ipupa Aigle et l'artiste Maître Gims oyo ekomi makambo ya polémique depuis émission au Maître Gims asalaki ba Warrior batomboki, ekomi polémique, tomoni bagolo bakoti makambo. Mais aujourd'hui, j'aurais plaisir de recevoir soldat ya Fally Ipupa, Abdou Ilafa Aigle. Oyebi se monsieur oyo adéfendre, alobaka toujours bavérité mpona atombola toujours lokumu ya Fally Ipupa. Et on va parler avec lui, toyeba nini ezoleka na masolo ya Maître Gims na Fally Ipupa. Je dis un grand merci à notre équipe pour être en compagnie. Merci beaucoup à vous, Madine derrière la caméra, toujours excellent travail. Hervé Chinois, Tonton Play, la machine à montage. Merci à tous mes partenaires qui me soutiennent de partout. Je vois mon vieux Odilo Mampouya, petit exemple à suivre. LK Service, Lorette Compressor, Maman Mokondi, Natacha Go, la femme sublime qui me suit depuis Londres. Merci à vous, honorable HDI Divin qui me suit depuis sa résidence. Honorable Azam Moko, Tozo voté. Honorable HDI Divin, merci pour. Je suis là avec mon invité Abdoul Lafa Soda. Ya Fally Ipupa, là je dis bonjour mon frère ami Abdoul Ilafa, Warrior toujours à l'attaque. Bonjour, ouais, bonjour, bonjour Amiral Chamala, bonjour Biso, bonjour à tous les Warriors. Donc voilà. Abdoul, bonne santé, bonne boulot, bonne maman. Ouais, Amiral, santé ça va bien na Nzambe. Sauf que toza na Kin, yo mona ba mbula ezobeta en pleine émission. Madioko bala pena kameka batala pena ne mvula ezobeta. Mais to travailler toujours. Osala ni mosala topona yango. Voilà. Mosala topona yango oyo et puis mpona amour na bolingo tolingaka bien na biso Fally Ipupa. Alors on est là mpona kodéfendre et puis mpona kopesela papa ezala bien. Amiral Chamala, baquestion eza ya yo puis réponse eza. Et il est là, mesdames et messieurs, notre invité Abdou Ilafa. J'espère que tout aza sur nous présenter parce que aza moto appelle ça da image tant bomona ye bomona mbala moko Fally Ipupa. Abdou Ilafa, tout ça la vraiment mbango non, parce que nous avons un temps peut être tout récupérer makambo na rataki au trop dossier ya Fally Ipupa na Maître Gims. Maître Gims a une sortie médiatique à sa émission. Bah, toutes les questions par rapport ya président de la mission Marois Ginaki. Alobi ke ba sollicité mais aboyaki yango par rapport ke atalaka makambo na est oyo président Macron asoutenaka ba Rwandais, mais Fally andimi yango. Fally aza grand artiste, ayebi pourquoi asali acte wana écrit ba polémique, ba Warrior batomboki. Comment vous pouvez réponse wana à l'égard de l'affaire Fally Ipupa oyo ba Warrior batomboki? Bon, je tiens d'abord à remercier tous les Warriors oyo bolanda biso un peu partout dans le monde. Et puis nous remercier d'abord notre leader Fally Ipupa du Cap la Merveille Aigle motema nana Ketchup, et puis pourquoi pas na bureau nyonso na moni bongo le directeur le plus frais ya Edi Badiata motema nana Boduga. Et puis pourquoi pas remercier ba bakoko de l'assaut opérationnel, ba Vergani la Merveille Fego, ba Ejiki Tenge, en tout cas ba Maître Sangande Balondo. En tout cas vous êtes nombreux et puis tous les Warriors oyo bolanda biso un peu partout. Et puis na pesi bino vraiment ba merci et puis ba mbote ebele. Amiral Chamala, na mutu no tuninga eza un peu moins passe pour na répondre, hein, parce que Fally Ipupa atikala jamais kozala na problème na Maître Gims. Voilà. Fally Ipupa atikala jamais kosala émission ou soit koloba ba propos moko boye concernant Maître Gims. Fally Ipupa n'a rien à voir à mettre avec Maître Gims. Biso Maître Gims. Sauf que il y a des gens oyo bazoluka ba interpréter yango na ndenge ya mabe. Et puis ye moko Maître Gims aza ko afficher na bato ke aza na problème na Fally. Parce qu'il fallait, pour moi, il fallait faire l'émission. Même pas, mais comment ça va vidéo, aza Fallait meilleur ça, artiste, non, fallait ça, les pour vidéos, présenter ok. ba trophée, t'es Maître Gims. Oui, il y en a le resté. Il y a un azo, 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 azo faire voir na bato ke aza na problème na Fally, mais notamment biso na ngambo na biso to na problème na te, mais sauf que to lo bara ba vérité. Parce que ba Congolais na biso ba ngaba comme ça Gims ngo nani, ba ngaba même soki pe ndenge nini, soki pe ndenge nini, je comprends pas. Ozomona Gims Fally pour baza na problème na te, mais sauf que ye moko na bato bazoluka ba créer tout bene bo ngaba même bango bongo, donc voilà. Est-ce que ça ne leur montre ça na si Abdou Lafa o ngana to éviter oyo permettre Maître Gims après osala sortie médiatique na ye, parce que totali ba propos aloba na émission eza lokola moto moko alakisi ke Fally eloko asalaki ye akosala yango te, Fally asala erreur. Ata alobaki directement bongo te, mais façon de parler na ye, Fally aza grand artiste, ntango asime kosala eloko oyo azwaki ba précaution nango te, il est grand artiste. Selon yo, pourquoi Maître Gims akoloba elo moko? Bon, omoni ba Maître Gims, premièrement nanu na mama musique vraiment nde tosolola, ayebi vraiment ma musique bien te. Hein? Maître Te na ndenge Gims ayebi logique. makambo ya musique Te pena toke te. malembe. Omoni ba Maître Gims oyo to moko boye ayebi no valeur ya Fally ye mo ti baka na Très bien. Fally bon, parce que mpona koprécise bato, ye nde aluka aluka kozala na Fally. Na Fally ndenge nini Fally wana atikala ayebi kozala Fally na Fally, atikala Maître Gims, jamais grand artiste. Fally, oui, aza grand artiste, on ne disconvient pas, mais sauf que ayebi ke Fally mpo ba grand prêtre na ye na ndenge oyo asakana te. Na ndenge nini grand prêtre? Na ndenge nyonso, na ndenge ya miziki, na ndenge ya mama ya mutu. Basali Fally obeta musique, Maître Gims bakatele fufu epa na bango ti. Hein? Yoyebi te basali Fally mpo babanda musique, Fally Maître mpo Gims baseri bakatele fufu. Mais basali Fally mpo babeti droit chemin. Maître Gims abandi musique te. Te En fait, babanda da wati be wana. Non, wati be bandi aneni. Aneni. Wati be bandi, si je me trompe pas, ba 2000, ba je crois ba 2012, 13. Ah. Oui, je te dis vrai, ça reste vérifié. Abdoul il a Hein? fait. Soit Wati quand be même là-bas. 2012. Non, en bref, tout ça là, parce que toi, chemin là, depuis 2006. 2006. Oh, là, Je te dis ça, Wati be depuis 2006. Yango là, Wati be depuis 2006. Non. c'est vous en raison. Wati be, si je me trompe pas, Rosa, ba 2012, 2013. OK. On se comprend. Très bien. Dans la sens à bongo. Donc pour te dire que Maître Gims, fallait pas avoir un problème na été. Mais sauf que auto sepeli te eza ke totalaki sorti oyo asalaki basalo baparole na ye oyo alobaki comment na ye bamama mosusu alobi. En tout cas, nous les Warriors, esali biso vraiment bien te, parce que quelque part Fally Ipupa asalaka vie privée na ye. Mais comment ça fait-il, Maître Gims okomi ntina niveau olandela vie privée ya Fally Ipupa et puis en disant que non, oh, Fally Ipupa nde aza wana, soki mpe abatelaka bana babilo mwa bongo? Ça dérange pas. Omona eza babiloko moko boye, yango nakoma, eza babiloko moko boye oyo biso tokotoyera yango te, parce que Fally Ipupa atikala jamais kozala na problème Maître Gims. Mais Maître Gims ye moko, nayebi te so panique yango ezwi ye ndenge nini, kaka ye moko akotya bavideo. Comprendre ye, ah, azwi panique ye moko, bike sopi ye mabe ya jeune. Tomonaka après Fally kobeta Martyr, asalaka video, afélicité Fally, alobi bango babeta concert na Stade de France, basala promotion ba 5 mois, mais Fally abeti Martyr na promotion ba 1 mois kutu ya Fally Ipupa. Mais komona mbala mo changer langage. Mais normalement, moni bamaître Gims, bato moko boye, eza bato mosusu balunga batia na baerreur, parce que ye nde aza wana na niveau ya Congo, no Fally aleki mosika, amisa mokia na Congo devant Fally te na ndenge logique. Ye so batie Stade de Martyr, akobeta Stade de Martyr, Stade de France kapo akoli na poto kuna ti. Eza la différence entre mission évolue na Europe na mission évolue na Afrique. Fally mpo mwana banda la ceinture, ozo comprendre, abandi na talent na te, akembi na musique, aye quartier la te, akembi na musique. Mamu na oloba oyo bamaître Madova bayebi, mamu nazoloba oyo bafe na biso bapati na chopo, batati Chimbolo, grand prêtre, mon ami, et puis pourquoi pas na baju ya musée, mapengele ju ya musée, mon vieux, je te salue, bayebi mambo na oloba, ozo comprendre. Donc mwana mwa bandali ya sinkine, aye talent na ta et après aye intégrer quartier latin, akembi na ndenge ya musique. Lelo Fally Ipupa na Afrique oloba te, ozo comprendre te, yoka te. Non, Maître Gims akembi na musique te. Maître Gims alongo yoyo na âge ya 2 ans, il est né ici, aki okolela nde na poto. Bango babuba berger, bango baye poto. Ntango baye poto, babandi musique na poto, yebi na poto tout eza permis, bana basoutien. Voilà, na biso awa, biso ataka ngana tosala émission na bambula boye tokoso na bapoto mona bamasa yango, baprince bakali baosala émission ma bien split banini, ozo comprendre, baosala émission mo calme, tout ça, bande mo bongo. Donc pour te dire que bango dia bazalaki na baavantage par rapport ya poto, bakutani na bamatériel, bamambe ebele, basoutenir bango à 100. Yango moni na niveau ya Europe basala basuccès, parce que Fally mpo na ndenge ya Afrique awa komeka te, papa. Papa moto atelemisaka président te na niveau Fally otema te, amisa moke, parce que moni Maître Gims amisa moko boye depuis abotama no abeta rumba te, tiela ya rumba abeta, abeta yango te. Mais Fally mpo babeta sikoyo world, tobeta Tokos, tobeta Tokos, tozona disque d'or yango akoma ti Fally abeta bafeaturing na babuba, bagenre ya musique ya Maître Gims ekanga, abeta bakiname, tuvana tuvana, abeta yango ekanga, tobeta na baWizkid, mon bébé, mama nakufi, ozo comprendre, aye nango wana, wana baligne ya bamaître Gims. Siko Fally déjà alonga déjà na ligne wana, alonga déjà ligne wana. Siko so ozwi Maître Gims na yeka nde sikoyo na rumba, so akoma baba te, te akoka te bo ve juna te na ndenge mabe te. Ese ve juna, oyebi nzembo ve juna wabete kanga, kofinga te, tosola ndenge normal te, po totenganga fe juna aza fe na biso grand prêtre, topesa bambote ebele. Mais na ndenge système, so totanga barumba bafe bokule, babeta banzembo bafe na biso bozi boziana, babeta bagrand père bozi boziana, que son âme repose en paix, grand prêtre Lombo Makiadi, na liste barumba oyo ebete kanga, fe na biso juna no abeti te te, yembela ata nzembo moko oyo oyebi na ndenge mabe te. Te, yo elinga na ndenge ke otali, parce oui, père na bango aza grand artiste oyo toyebi na mboka na biso. Voilà, yango na bake père na biso, père na bango, grand prêtre tu na jana, napesa bambote ebele, aza misa monene. Mais na ndenge baœuvre oyo ma toyoka yango ti lelo, ese oyebi ke eya na bana mosusu babotami lelo, basera grand prêtre Miliabel, bayeba Nairobi te, mais ti lelo bayoka Nairobi, ozo comprendre. Donc mpona la biso ke non non ya mpona la biso ke eza na baartiste oyo batika baœuvre malgré lelo baza te, mais baœuvre na bango ti lelo ebetaka. Par là je peux dire quoi? Maître Gims oyo ene na rumba akopanza na voix, akoyemba te te na ndenge akoyemba te. Papa, yosala kobeta na rumba, kobeta rumba ya lipa te, obeta rumba ema obeti ema rumba, bato baobina, obeti banzembo lokola baflaye, obeti banzembo lokola mede, obeti banzembo lokola bakana sikre, faut ozala Fally te, papa, ozo comprendre. Donc pour te dire que Maître Gims na Fally, y a pas débat, y a pas match, parce que Maître Gims, style ya musique oyo abetaka, Fally a joué ça et puis esimbela Fally comme épreuve, azwela yango disque d'or, ozo comprendre, Tokos 1, tu vois. Et puis aye su na Tokos nde kaka na ligne ya Maître Gims wana, abeta bamore ekanga, abeta bamigrant des rêves, abeta ba un coup, abeta na petit frère Dadju, ozo comprendre. Mais ce que zo sikoyo Maître Gims yaka nde sikoyo na ligne sikoyo ya Fally ya rumba, akokoka ta kopanza na voix. Donc pour te dire que na capacité ya boulot, Maître Gims, Fally aleki mosika, ata na ndenge abose, parce que so otie banzembo Fally abeta, Maître Gims abeta yango te. Mais so otie banzembo Maître Gims, Fally abeta yango. Oui, na ka ya rumba non, parce que Fally mpo abetaka deux styles, Fally abetaka rumba et puis abetaka na musique urbaine, tu vois, ozo comprendre. Parce que Maître Gims ayaka na style moko oyo abetaka, eza baurbaine na ye wana. Mais so oyeli na ndenge ya rumba, akoka te. On va évoluer dans cette émission, Abdoul Lafa, mais à lire, on voit les choses. Oza moto ya média, omona guerre oyo nde tomoni bagula bakoti yango. Te, nalobi boye, amiral, amiral, mpona préciser, Fally mpo baza na guerre na Maître Gims te. Mais tobi yango ka guerre parce que eza déjà bongo, Abdoul. Non, Fally Ipupa aza na problème na Maître. Est ce que yo moni Fally Ipupa asala interview critiquer Maître Gims? Non, même pas. Ata koposte ata na baréseaux sociaux, ata na page nemo ya Instagram, soki bapage ne officielle, yo moni Fally Ipupa akomeli mpona Maître Gims? Non, eza bacongolais misu nde baoluka bacrée mbilinga mbilinga, ozo comprendre? Ntango oloba guerre, Fally Ipupa atikala jamais kozala na guerre na Maître Gims. Eza kaka ke bato mosusu nde balinga bainterpréter na ndenge mabe. Bango bakota ndenge bango bana problème no ya stade Martyrs no ezoyebana te soki obetama, soki obetama te, bakota bango nde bango ndembela so Maître Gims. Maître Gims afinga leader na bango te, aloba bien ke leader na bango niveau mona ete yango akangamaka na Fally. Maître Gims ye moko abengaka Fally po eza na besoin amona yo, azwi ye ma vol bu ayeti kine, ayokanga photo na Fally ye mona ayaka na barotana ye mwa mozi tiomba afilme Fally na bapoto kuna parlo mpo ezala anniversaire ya famille befali mpo azala. Ozo comprendre? Ezala ma na Paris vraiment boye nde mpo basalaka fête moko na Paris, bazalaka na bandeko na bango tout. Maître Gims insistaka: ngai fona mona Fally. Asui Fally aya te na ozala na fête oyo te. Puis Fally mpo bakenda mpe akanga. Donc en fait ye moko alobango, Fally mpo c'est mon grand frère. Voilà, toyoka. Ozo comprendre? Fally mpo baza idole na ye, ye moko Maître Gims alobaka yango. Maître Gims nana so ofandisi awa, jamais ozwa micro na finga Fally, aosala yango te parce que amutu ya mayele, amisia oyo aza mpe grand na ndenge na ye, parce que il faut qu'on dise la vérité. Maître Gims amisa moke te, amisa monene, mais est ce que par rapport ya qualité na bama mosusu ya musique, Fally mpo pa grand prêtre na ye? Qualité nini oyo ozolobela oyo différence eza entre Maître Gims na Fally? Kasi on a te, Fally mpo babeta deux styles différents. Voilà. Fally mpo babetaka rumba, abetaka na ibene. Parce que Maître Gims abetaka style moko oyo toyebi nga ça fait comme jamais. Impossible, Maître Gims de la bête biso na rumba. Te, akoka te, amiral oyo tie na erreur te, alinga kuta kobeta mbata so oyebisa idéal te. Aza aza non, tu sais quoi, omoni artiste na artiste aza na style na abetela, ozo comprendre? So baFally Ipupa tellement baa baprofessionnel, aza musicien oyo abose trop, yango omoni bazalaka vraiment na style fixe te. So baMaître Gims baa trop limité par rapport nde baka na poto kuna, barumba wana so babeta yango mundele, mindele balingi yango te. Communauté congolais bazala mpe na Paris wana, bakoyoka barumba. Te, Gims akobeta rumba te na ndenge mabe te. Ata so otuni ye moko, akobeta rumba te, alinga te, apréféré abetaka style na ye wana, abetaka wana oyo esimbi po style na abetaka na mpe c'est bon. Amisa monene abeta banzembo ekanga, parce que koya na rumba boye na akoka te. Mais on a eu des informations, Fally na minute oyo se désabonner na page ya Maître Gims. Gims pas se désabonner na page ya Fally. Dossier wana moto epesi pene image ke ya guerre. Mais moi, le problème c'est quoi? Moni Fally mpo pa mokolo oma biloko mosusu, ntango ozoluka osala eloko moko boye, mokolo mpo akosilika. Mais sauf que Fally mpo basiliki te, mais esalaka ke Maître Gims ye nde abandaki mabe. Abandi mabe te. Biso te, biso nga nde napesaki mot d'ordre take porte parole à tous les warriors to désabonner na bapage na ye, parce que biso bawarrior tolinga baje na Fally te. Mpo na Fally tokotikala mpe motakala, tobandi marche ati aéroport. To mpo na Fally tosala baje te. C'est notre artiste, c'est notre artiste oyo tolingaka ye et puis asalaka biso mosala bien, ozomona yango. Omoni ke mpo na Fally tosala baje te. So meki na Fally na 12 heures juste, na 12 heures 2 minutes nga bino na mpona odéfendre Fally. Te, biso même todésabonné, biso bawarrior tobaki non, à partir de tous les warriors boseda, comment dirige, désabonné, voilà, mpona kodésabonné na page ya Maître Gims mpo ezala bien, voilà. Omoni te yango epesi clé de départ ya guerre oyo ekomi ke tomomona mpe bajeune bamosala émission, baboloko basoda ya Maître Gims na kini dossier nozomona. Kawana barevels Maître Gims ayebi bango te. Biso odefanda Fally mpo ayebi biso, todefandaka mpe te ke na kofinga bato, non. Todefandaka Fally na temps réel parce que azomérite bato lokola biso todefendre ye, ozo comprendre? Sasa bongo wana barevers, ce sont des revers, ayebi bango même pas, ayebi bango mpe te, atikala mpe jamais oyeba bango. Ezaka bachimie bamona formule 7 ekangi album planétaire, so batielo bible de la rente, ata oyaki obela fo telema obima. Okoloba nini na bato bazoloba Fally banzembo ne ezwaka mbala mo esalaka 3 mois esili? Wana barevers te papa, wana barevers kana sika ti lelo ebetaka, oyebi? Très bien. Oyebi aflaye? Très bien. Eti obeta 50 000 vues na YouTube, aflaye. Aflaye, très belle chanson. 50 000, 50 000, ozo comprendre? Très bien. 50, bon, 50 millions, pardon, 50 millions. Ah, 50, oui, aflaye. So na téléphone koto omona yango, 50 millions de vues internet, eci okokisa fantera, eza album anini ya kala. Très bien. Ozo comprendre? Bato balobaka bongo baa bajaloux. Omoni Fally Ipupa na moment oyo nasenga na bamusiciens tout congolais. Fally Ipupa pour le moment aza musicien moko te oyo tokoba na créer baguerre d'esprit. Aza artiste moko na minute oyo faut tosambelaka Nzambe abatela ye, parce que moto oyo Fally na musique ya Congo, soki aza te, musique ya Congo ekufi. Très bien. Ozo comprendre? Alors napesiki bokenda ba, parce que Fally Ipupa nyonso botielaki abetaka. Très bien. Botiela ye Bercy na confinement, papola yango. Botiela ye Martyr, apapola yango na 12 heures, stade etondi. Le seul artiste congolais 5e génération abeta concert à 300 $ aza te à part Fally Ipupa na Pullman plein. Là, c'est vrai. Le seul artiste congolais abeta concert à 500 $ na Showbase, moi j'étais là. Non, là, c'est J'ai des images, on a ça va. Très bien. Concert on va, plein. On va illustrer ça parce que bato bamonaki. Voilà, concert plein osakana te, omona. Très bien. C'est-à-dire, donc en fait, c'est-à-dire aza artiste oyo azotikela bino badéfaut. Mais fallait aller, on voit les choses. Abdoul Ilafa akomi kosala ma empreinte na nko, azokisa baninga baconcert ba 500 $, conjoncture ya mboka eza bete nayeke baconcert ba 500. Abdoul. Ebo yo na niveau Fally aza na, obeta concert ya combien? Ema ba grandeur na niveau te. Ba Na niveau te, na niveau Fally tala tala ni omoni ntango oloba 500 $, faut talaka niveau ya artiste. Mpo na ye Fally, mpo actuellement na succès na bapete na bacouronne. Par rapport ya population. Te, population mosusu bakozala bambawisa, mais na bapopulation mosusu baprêtre bale mosusu ya bambula ebetaka compte 5000 balles, 10 000 Ah, là, balles, c'est 100 000 balles. Et puis na ndoko mosusu yako depuis ntongo alieta alali ya. Donc mpona olakisaka mokili ya compliqué. Très compliqué. Moto mosusu akozala olela mpiaka, mais yo wana mbongo. Ozo comprendre? Abdoul Ilafa. Voilà, donc c'est à dire que eza par rapport mambo ya niveau na ya qualité, parce que Fally Ipupa actuellement aomérite kobeta baconcert ba 500 $. Kala te tobeta esu concert ya 1000 balles. Ah, arrête ça, Abdoul. Tobeta yango na Côte d'Ivoire. Te na Kini. Tobeta yango, mais tobeta yango kala te. Te na Kinshasa parce que c'est trop, conjoncture ya mboka eza. Te, tozotala par rapport sikoyo ya formule 7, par rapport à qualité ya artiste. Fally Ipupa, c'est pas n'importe qui, yaya. Babi formule 7 na minute oyo bamabala boni ezongi. Hein? Oui. Mabala Formule ezongi. 7, oui, bamabala ebele. Et puis pour préciser, bacongolais ebele bazalaki desi na barumba. Barumba ezalaki su ya bien te. Barumba mabe, barumba mabe ezalaki su te, mais lelo grâce à Fally Ipupa, formule 7, nayebi su yo. Barumba bien Bato ezalaki. tu baye donc Barumba bien donc bato ezalaki. tu non, barumba bien kozala, c'est trop dire. Mais héritier bazalaki na barumba bien. Te. Ndokobeta na mboka. Barumba ya bien te, il faut préciser. Eza nango barumba mo normal. Ntango ozotia bien, yo otia banzembo wana formule 7, ata yo motianga Te, bamebe. barumba mpe ya bien. Te, barumba bien, c'est trop dit, mais barumba moko normal, mais barumba bien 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 eza nde barumba formule 7. Ah. Ozo comprendre? Abdoul Eh, Ilafa. oyoki nzembo moko mpo eyembeli ve na biso Jansi Mayas, disqualifié. Tala susu mo extrait parce que Disqualifié bien ngo te. Bato eza ebele mboyenga. Éliminé po baza déjà éliminé na motema no, disqualifié. Ok, nayebi yango. Oyebi chan wana? Nayebi yango. Suka na chan na biso. Très belle chanson, voilà. Wana nzembo afe nanga Jasi Mayes aka na Italia. Fo na tia mpe commande ave bokoma opatie na ye prêtre azalaka na te. Abdoul Et puis Ilafa. asu na chan moko boye toyembeli fe na biso Yannick Njode. Nga Yannick Njode na pona Stone Njode, amuna yo bomoi na nga, amuna yo bomoi na nga, sokolingi na nanga. Mais misali na Kongo akobeta nzembo wana. Suka na chan. Misali na Kongo akobeta chan amuna yo wana, nzembo ya Yannick Njode prêtre yaka na Lubumbashi. Ah, bamba 20 000 $ na Te, wana niama Matira Chananga. Matira Muta Chananga. mbongo akabela yanga lara ebele fe wana, ana mbongo ebele. 20 000 bana. Matira Chananga, muta mbongo ya osakala te, je sali. Ah. Je te sali, mon vieux Matira Chananga. Patron, je le confirme, Matira Chananga, Chananga ya bamatirin prêtre ebo bosala grand pote lipasa bambongo na Jobu. Ah, mamba lipasa ya mbongo ebebisi mboka. Abdoul Ilafa abi kofinga bamusicien. Grand prêtre te, omoni, il faut comprendre lipasa bambongo na Jobu. Musicien afingaka bato. Te, le problème c'est quoi? Omoni, le problème c'est quoi? Azalaki desi to na bamusicien congolais parce que apesa bamusicien congolais bambongo, babetele banzembo, babeteleka banzembo mabe. Te, frère, babetele nzembo. Faux chant du monde, nzembo nabetaka na matanga. Lipasa banjongo. Yemba ngo nyonso oyebi yango. Yemba ngo nono. Lipasa bambongo kekelela bambongo, tanga bakaki ezobeta oyebisa te. Wana nzembo matanga. Lipasa Tala. bambongo, chéri, Wana banzembo matanga wana kekelela. badei soki na badei oka baotango eyebani te, kayo moto oyebi yango na bafanatike na eyebani te. Nzembo oyebana songa yembelo nzembo fala yembeli ye. Yemba. Mon bébé, je te jure pas, c'est comme exagéré, hymne national nazokoka te yango, nasengi ya banda babwale mpe minyoko na ngai ezopersiste. Motema na biko. Eh! Papa, soki oyebisanga qualité ya chabongo, yebisanga. Hein? Yebisanga no tozala na bato vraiment. Lipasa Hein? bambongo, nzembo fala yembele bouleverse motu. Kasi te, wana eza moni Fally Ipupa na minute, parce que Fally Ipupa to tolobaka aza numéro 1 musique ya Kongo, ezalaka pamba te. Ozo comprendre? Ozoboya makambo numéro 1 oyo. Miracle, tozala na bato ko yo ozoboya. Bakofi baza wana, yo oza pe numéro un. Est ce que mambo viana, est ce que mambo fala azosala bavene otengi bao bakosala yango na ndenge Asala mabe? ya danger, Kofi. Asala ya danger. Respecte Kofi Olomide. Tala nabi yoka na biso. Bocompare Maître Gims na Fally. Kokatanga te, napesa exemple, bato bacomprendre biso. Bocompare Maître Gims na Fally. Maître Gims na Fally na bana mamba musique liboso te, zala net. Bocompare Maître Gims na Fally. Maître Gims na Fally na bana musique liboso. On dirait Fally. Bon, on dirait Fally nde olobi wana. Sikoyo oyebisanga, na lar na batrophée naleki. On dirait Maître Gims. Bon, toyaka na ka na yo. Sikoyo ye abandi misiki na nsima to liboso? Na nsima te. Sikoyo bino, pourquoi pas ntango tolobaka Fally mpo baleki bavieux wana, botanga wana, bolobaka o bavieux wana babanda misiki kala? Ah, wana exercice ya Abdul. O bavieux wana babanda misiki kala. Wana exercice opesa biso. Kasi te, napesa bino exercice parce que bocompare Maître Gims na Fally, tandis que Fally abanda misiki liboso ya Maître Gims. Na bino bolobake Maître Gims aleki Fally, mais tandis abandi na nsima Fally. Parce que bavieux wana botangela biso tout wana, natie bango to en général te. Kasi te, parce que beaucoup de respect. Non, est-ce nga nafingi? Nafingi te, nalobaka vérité, juste vérité. Parce que tant tolobaka Fally mpo baleki bango tout, ekomaka ono bango babanda misiki liboso ya Fally. Mais bino bolobaka Fally aleki Maître Gims. Ok, Fally babanda musique liboso ya Maître Gims. Omike bino bacongolais bozo se compliquer kaka bino na bino. Donc bomitya mbilinga mbilinga kaka bino na bino pamba. Ozo comprendre, amiral Chamala? Totika badébat. Fally Ipupa na miso ata musicien international. Fally Ipupa, soki na bapays to Afrique barespectaka, bayambaki le roi roi. Les seuls artistes, écoute, les seuls artistes oza président français Emmanuel Macron ayani na Bandala, amelaka. Mais eloko eluka baproblème yango. Eluka baproblème nene wana eza jalousie. Macron akolabora na barwandais, baboma mboka na Est. Fally azwi ye, aye komérite. So bana balobi bongo. Bamaître Gims, musicien congolais. So otangaka bamusicien na tout, musicien ayedaka bato lokola Fally Ipupa na Est? Innocent mpe ayedaka bato na Est. Ayedaka bato na Est, oui, mais eza nde mona ya Fally te. Fally abandi yango lelo te. Ye peut-être akobanda yango lobilobi, mais Fally abandi yango kala. Asobi ke Fally te basala na bango, mais soki Fally abandi yango lelo te, kala. Ozo comprendre? Fally mpo oyo na Bandala, obi combien il a dépensé? Il a dépensé au moins 100 000 $. Abimisi bato, bamama bakanga ye bango na bahôpital, bato bakanga. Tala motema yeke artiste. Après moto ya bongo boloba ba n'importe quoi. Non, moto lokola Fally, songo okende na babiloko bongo na démarre mabe. Parce que moto asala babiloko ya bongo, babiloko ezosepelisa monde entier, obimisa plus de 100 000 $, okende na hôpital, obimisi bato na bahôpital. Yebisaka so bamaître Gims baosalaka nini? Po Maître Gims nayoka soi-disant aka na mbongo. Oui, aka na mbongo na Yolo. Atika nini? Il est né au Yolo. Atika nini na Yolo? Ata ndako ya Kinkuku na Yolo alaka nango te. Na Yolo tozonga na moto toke Yolo, mona ndako ya Maître Gims eza te. Apréféraki ofana na Maroc. Bamitema mabe. Et puis dommage, eyelekela biso moto ya bongo mpe aza ambassadeur. C'est étonnant, franchement. Bato lokola baFally Ipupa, il mérite d'être un ambassadeur, parce que mambo azosala, ça montre aux gens que non, il est plus fort. Mais les gens comme Maître Gims, il préfère afana na Maroc, atonga château na ye, mais pourtant il est congolais. Asolandaki bandeko na so Côte d'Ivoire bato publié avant-hier, Maître Gims alinga s'installer sur na Abidjan. Alinga soko atonga so bandako na Côte d'Ivoire, atonga te. Et pourtant aza ambassadeur. C'est dommage, esala biso mpasi. Mais bamusicien longo baFally mpo bagrand prêtre ya osakala te. Oyo bamusicien oyo barespectaki na bapays ebele na baAfrique wana, oyo baprésident ebele ya Afrique bapesaki respect. Aotonga bapalais awa, aokende na bahôpitaux, azobimisa bato, azoyede bana na biso na baest, tout consort. Parce que musicien bongo toloba te. Pourquoi? Qu'est-ce qu'il fallait pour pas faire dans ces pays ya mabe nini asala bango? C'est dommage. Kimutema mabe. Fally mpo aleki bango tout, aleki bango tout. Pour ton information, pour ton information, quand na 2023 tobeta yango na budget yo tembe. Pour ton information, après ça va kopapola ka na Cameroun, topapola suka na Côte d'Ivoire. Biso te, bango baivoire bakomi miponela Fally, mais na Abidjan bana baartiste ebele ya danger na baponinga Fally. Babiloko bongo, artiste nini na Congo bakozwa ye bakoreprésente mboka na biso na CAN? Akoya te. Ana nzembo akobeta kuna te, bato baosepela. Akoya te, je dis vrai. Pija te, akoka te papa. So akoka, me banga bazwa ye, me banga bazwa ye. N'importe quoi. Siko bango mpe babenga Eto te. Ase Eto na Congo abaninga na Fally, abena baartiste ebele te. Elosala bango bongo complexe. Yamoni Fally oleka bango na nyonso. Pour ton information, a patron baministère to Congo. Je te dis vrai, pour ton information, a patron prêtre. Na mboka oyo. Nabi nalobi omoni bafe ozotanga na ndenge mabe te, na ndenge mabe te. Même bango moko nde baza na mitema na bango, bayebi ke Fally aleki bango mosika. Kosala badébat wana te. Yebisanga, batomisa baalbum ati. Les jeunes. Asobi ke Formule 7 na terrain ezaka yango moko te. Fabregas abimisi ve na biso, JB mpe abimisi ve na biso, Koffi abimisi. Très bien. Combien d'albums? Trois albums. Na Formule 7, ça fait combien? Parce que otangi nanga album nini ebeta? Tozala na baréaliste, sans fanatique. Parce que oyebisanga moto abongo, toloba te. Pourquoi? Na mitema na bango bayebi ke Fally alekaka bango. Y a pas débat, y a pas match. Parce que soki tolobi oyo tolobaka, soki tolobi biso bawarrior tolobaka, non, nous on dit seulement la vérité, franchement. Parce que vérité na biso esalaka bango nini? Fally Ipupa amutu moko bayelaki babiloko wana te, parce que eloko esala bango soni nyonso botielaka Fally, Fally abeta yango, apapola yango. Utili Stade Martyrs akotondisa te, akotondisa te. Misu baloba soki etondisa, bamidiembika misu oyo akotondisa te. Martyrs 12 heures, stade etonda. Bamidiembika pe te. Bamidiembika te. Lelo basuka wapi? Mutu nanga te akoloba biloko wana te. Mutu nanga te. Tobeta masolo eza important. Toyalamusa mutu moko akufa na yebi abopesa esu succès, ayokana bongo na succès ta na actualité. Tochange débat, ozo comprendre? Tochange débat. Yango nayebi soki Fally mpo batu botielaki comme défi, apapolaka yango. On va évoluer dans cette émission. Il est là, notre invité, Abdoul Ilafa. Balobi, image valable de l'artiste Fally Ipupa. Donc, c'est un monsieur courageux, soda. Oh, le banda boulot, le lot, passe en référence de cet artiste. Donc, coup de chapeau à vous, Abdoul Ilafa. Merci. Fally Ipupa, le 27 mai, Massamba Débat, stade ya Brazzaville. Fally alinga ça na biso nini? Amiral Chamala, yango nalobaki Fally Ipupa, ça sert à rien tobundisaka ye. Omoni, même lokola baFally Ipupa, so azalaki ivoirien, okomona na gouvernement bango basoutenir ye, baministère tout ya Côte d'Ivoire balinga basoutenir ye. Oyebi pourquoi? Parce que il fait la fierté ya mboka na bango. Ozo comprendre? Tomona ba DJ Arafat, ntango azalaki en vie, paix à son âme, ba DJ Arafat, osentir ke gouvernement tout ya Côte d'Ivoire bano soutenir ye. Non, écoute, écoute, s'il te plaît, s'il te plaît, s'il te plaît, s'il te plaît. Oyo akimisanga mamu na oloba, ozo comprendre? Donc omonaka DJ Arafat, tout le gouvernement ivoirien basoutenir ye, et puis tous les artistes ivoiriens bazalaka na nsima na ye, bazalaka na nsima na ye. Pourquoi? Parce que abandaki koreprésente culture na bango, abandaki kopesa yango valeur, et puis ando apesa yango sens. Lota bata na musique ya DJ Arafat, bamona directement Côte d'Ivoire. Eza nde mona Fally. Fally mpo bamutu, faut tosoutenir ye, faut tosoutenir ye. Abiso mo tokomemela bapolémique te, parce que aussi longtemps bomema Fally mpo na badébat, aussi longtemps onobeta bino. So awakela bango mawa ndeni. Ah, siko awakela bango mawa ndeni. Bino bocontredire ye, yango no papola bino kaka. Po après Formule 7, après Formule 7, toyosuna biloko mosusu eya. So oyebisanga, donc chaque année toobeta bacalendrier, toobeta batournée. 2022 ti oleka ti ntange nanga okesani, bavoyage, babeta ata 10 concert libanda mboka. Ntange nanga eloko te, abeti 10 concert. Ntange nanga 10 concert abeti na 10 pays différents. Oyo nga nayebaki ndeyaka Côte d'Ivoire na Afrique du Sud, esili deux concert, deux concert oyo nga nayebi. Kasi te, nga na biso, ntange nanga 10 concert. Siko Fally bakende tourner, biso okende na baconcert ya mibale, tozoyi te. Biso okendaka nde tourner, tozwi cachet, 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 toke, tobeti, tozongi. Ozo comprendre? 2021 yango tokoti. Ntange nanga orchestre neki ata 3 fois voyage ya libanda. 3. 2021 eloko te, ose trompé pour rien. Eloko te, ata bakongo bake te, ata lufu orchestre moko eke te, eke te, bakoka te. Parce que Fally mpo bauti, ozo comprendre, touti, tobeti na baabidjan, tobeti partout, partout. Eloko te, eloko te. Siko biso so toke su tourner na bamusicien, na bamusicien pays nini? Paris eke na bamusicien Paris wana ndoki to ndeni. Na confondre, oseki ndeni. Oyo ala mosala oyo atondisa basheke ya mambolo bawala. Papa, tika mambolo, tika mamozalo wana. Ye moko ake ozwa bamusicien kuna, oza comprendre? Siko biso yesu devant Masamba Débat na Brazzaville le 27 mai. Ouais, bientôt là débat na Brazza. Abdoul Ilafa, Amiral Chamala, yo oza mutu na nga, je crois tocréer mpe invitation, tokende na ensemble. Ouais, parce que nga nakokende à partir ya bale 15 avril, ale, parce que nga nakokende avant mpona promotion. À partir ya bale 15, bana bale 20 déjà nazoya wana, grâce à ve na nga, hein? Honorable, honorable Romi oyo, prêtre. Honorable Romi oyo. Ah, ve moto abengisa biso. Donc tozala ma napesa malili papa Romi oyo prêtre te wana Nzambe na Braza te. Toyaki na ndule, toyaki na ndula, toyaki na ndula ya Pullman, tosolaki na vep, toyaki na ndula showbase, tosolaki na ve mambo ebele. Ozo comprendre? So ba stratégie ya ndenge ya Brazza eza ndenge nini? Kasi te, stratégie ya Brazza, stratégie ya Brazza, biso tokokende avant papa mpona komobiliser nde tosalaki na concert ya Stade de Martyrs. Oyebi, on a beaucoup travaillé, tokenda na balibongo, il y a des images bato bamona tout consort, et tosala yango esu notamment na concert ya Brazzaville. Donc tokokende na bamongali wana mpona kokundola bawarrior na bapotopoto, parce que komata mpona lasaka Fally Ipupa, bawarrior baka puissant, baka puissant, baye mpe partout dans le monde. Parce que biso totoyana mpona olamusa sous mobilisation et puis mpona kosensibiliser sous bato po ezala bien. Je crois que tozala na yo, on va créer une caméra, tokokende kuna po bato tu bamona par rapport baimage nde ezodéroulé. Donc voilà, donc le 27, le 27, tous les warriors bozela biso, toza wana ebele po concert tobeta ya Martyr. Bato mosusu bauta Braza ebele baya na bato ya Poto, bayaka bati awa. Epeza nde mona concert ya Braza na solali na bato na bango ya Cameroun, bango mpe bazwa avion, bon, ya partir à Brazzaville, baye concert. Abdul, on va acheter avec vous bientôt. Dernière question pour toute cette émission. On a vu l'artiste, mais ce soir vous fait des émissions, il parle directement vers l'artiste Fally Ipupa. À soutenir Maître Gims, Maître Gims est juste conscient. Il y a d'autres artistes qui sont conscients, l'artiste est orgueil, l'album est bien à terrain, la bêta. Oui, c'est un pardon, Fabrigas, Fabrigas, c'est comme si il y a un problème mental. Ah, problème mental. C'est comme si. Hein, mais c'est comme si. C'est pourquoi? Parce que mon Fabrigas, Fally pour batika jamais calculer. A calculer pété. Ozo comprendre? Ye naza wana, ye naza wana, ye ezalaki no mission na biso, tobengana mpo boyemba te. Ayebi koyemba te, moke te, moto ayembaka na zolo. Aboyemba te. Ayebi koyemba te. Ozo comprendre? Yango mpe ntango ayaki na air victime, tobenganaka parce ayembaka na zolo. Ozo comprendre? Na minute oyo aza na problème ya album na ye. Album na ezobeta te. Ntangi nanga ta de nzembo. Te, ntangi nanga de nzembo oyebi. Ya bino ya bino ya aka malembe malembe. Sikoyo moto abongo, sikoyo moto abongo, sikoyo moto abongo, tokofa tobeta lisolo na ye. Moto akana na problème na bino file. Ye bino file azwa succès. Ye na problème ya succès. Nani tala nani omoni na ndenge mabe te, omoni baministère mosusu balukaka badiembela baartiste. Ye misa mokie na ndenge mabe te. Ambasi bouge otaleke na succès. Te na ndenge logique. Basale oyo ambasi abeta, ye no abeti yango te. Ye abeta Bercy. Ata na maison, mais ye abeta Bercy. Depuis abotema abeta dia Bercy. Abeta Bercy. Ye abeta Polo na États-Unis, ye abeta yango. Ye abeta Stade de Martyr. Ambasi abeta basali koleka ye na bashumen, babeta shumen na mbonda, bawalo base bafe na biso zagalo, babeta basala minene koleka ye. Convoyage eza problème te, mais aza limité. Basala oyo ambasi abeta, ye no abeta yango te. Ambasi aleki baleader to 5e génération na babeta na basala minene. Nalobi boye, nalobi boye, papa, yo te nanga misa misa moke, moto disque nazobeta te, disque nazokonga ye mona bana na ndako ata yo mo. Totika débat wana, tofula ye pamba. Amisa moke ana niveau afali te. Ambasi kuta aleki ye te. Ye faut comparer na baambasi. Bana nini abimisa? Tochange débat ko papa, kotanga kombo nde tofula ye. Amisa moke, ata konga ayebani koleka, ayebani te te, ayebani te na ndenge logique, ayebani te. Amisa moke, ambasi bourgeois kuta aleki ye. Ngai naka na bambasi bourgeois, bavene biso babolo yangi baatele tout conseil otangi na ngai na ndenge mabe te. On laisse tomber. On va parler de de notre maman Manique de John. Il a fait une émission dans Bosso en politique. Il a reconnaissant dans l'artiste Fally Ipupa. Akundela ye babia, mais des fois comment wario ata 1000 francs. Soyani bapesa combien? Asani bapesa 1000 francs. Mofutele ndako. Etali eti asani bapesa 1000 francs. Eh, enfin bapesa 1000 francs, ye mona mbongo alipa na nguba ntango Fally akemba. Soso eza oblige peso te. Biso obundela ye, aleki nga na obundela Fally. Nde toye kuna amuta de tendance ya makumisaka boye, ya makumisi boye, ya makumisi boye, mais nga so na boye, warrior jusqu'à la mort, warrior de la vie. Siko biso todefendre Fally, ye aleki nga na défendre Fally wana eki lokoso kinzala. Parce que oui, mais parce que ntango okoma oloba bapropos bongo, elakisa directement ke ovivaka bien mpa na yo te. Nafuta nyongo ya nani aya na biso? Nous sommes arrivés à la fin. Bolinga nde mabanga tala dega reconnaissant. Abdul Warrior, Abdul Warrior. Donc coup de chapeau la leader na biso Fally Ipupa, aigle la merveille. En tout cas, Amiral Chama, nasepeli. Nasepeli na ndenge oye totourne na yo, esali bien. Nayebi ke kala te te, eza mosala na biso topona, eza boulot topona. Et puis biso topona yango te na ndenge ya nzala, parce que apart encore po tona bamama mosusu tosalaka wana eza privé, parce que comprendre timba. Donc baoyo tobolande biso, en tout cas je vous dis vraiment merci, merci. Donc tosavourer album na biso Formule 7 oyo eza na babelle chanson. Et puis totika badistraction ya bamaître Gims oyo tout consort alobaki boye. Non, maître Gims naza na ye mo naza boye, abiki Fally aleki ye, abiki Fally mpo aza grand prêtre na ye, asakala te. Donc wana ezoya mwa embrouille biso, tozala beaucoup plus focalisé na album na biso Formule 7 oyo eza na banzembo ya bien. Et puis tocontinue toujours kotélécharger po ezala bien. Programme eza ke na minute oyo orchestre eza wa, toza na concert tobeta le 27 mai na Brazzaville. Nga déjà quartier na okaita mpo na promotion mpo ezala bien. Donc voilà, na remercier équipe ya nsima vraiment, babete biso Formule 7. Donc Formule 7 wana oyoki basolo ebimi wana, grand pote Félix Tyson, Félix Tyson. Wana ezoya mabe oyo bayembi na Charlotte Dipanda. Nayebisi yo, tala amiral, nawasaka na maloba oloba. Donc na Formule 7 nzembo mabe eza te, nzembo mabe eza te. Ebona otambeli. Ah te, vraiment, vraiment, vraiment. Donc naopesa merci na nsima. Omoni barythme olela wana, bamélodie ebimi wana, soki eza na bato babetaki yango, eza banzete te. Donc faut remercier bango, bagrand pote Félix Tyson obeti solo. Félix Tyson, voilà, diable wana, doyen de doyen. Ya te lokwa bamise mosusu bayaka bafinga na batv, non, ya lokwa bango te. Babetelaki na studio, ayebi obeta te, kaka koloba aloba ebele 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 ebele. Ozo comprendre? Félix Tyson apesi bambote ebele. Et puis pourquoi pas na ve na biso Willy, jazz accompagnateur, asali mosala malamu. Bashumen na mbonda, baveza galo, ba Arnold Maduma, bafranki, en tout cas mosala malamu, nasepeli. Na opesa numéro na nga plus 243. Willy Musheni. Le seul code unique ya Willy Musheni. Balobi kala te fazoko mabongo, hein, te point d'interrogation, bato boyeba après. 089 26 51 678, 89 26 51 678. En tout cas baconseil na bino esalaka mwa bien. Nake soki na badédicace wana, bafona za tête se repose. Talaka yoyebi nango moto bato ebele koyeba na succès bapete bapesanga. En tout cas esalaka bien. En tout cas napesa mbote ebele na mon colonel Patrick Ekyungu, napesa bambote ebele. Patrick Ekyungu, mon colonel. Salut mon colonel Patrick Ekyungu, très puissant. Ouais. Dani Chanou depuis Ngwanju, merci na bakoli namonaki. En tout cas droit au cœur. Napesi bambote ebele na Nixon Boutique, la grande morceau papa na Nikta. Et puis pourquoi pas na fait nanga japonais Ben Ngombo, on a bokaka te yango na salit. Japonais Ben Ngombo, bilamba ebele. Napesi bambote na le boss Jack Bowe. Le patron Jack Bowe, napesi bambote ebele. Napesi bambote na les millionnaires congolais Stone Mukendi avec notre fondation Mubas. Napesi bambote ebele. Napesi bambote ebele na bato tu bolinganga base na nga Lingwala. En tout cas napesi no bambote ebele. Et puis pourquoi na patron Shadrach, patron Shadrach Njuzi Paradoxe, les grands gérants, napesi bambote ebele. Et puis pourquoi pas na Rachel, hein, Rachel Bamboma, napesi bambote ebele. Raisa Tams otali mwasi okumisi Nzambe, mwasi lokwa basala na butu to na moi eyebanaka te. Raisa Tams, napesi bambote ebele. Et puis pourquoi pas na bato tu bolinganga, nabosani te, hein, papa André Primati. Pourquoi pas na Lionel LK Merci beaucoup, de la République. En tout cas, tout bolinganga, on est ensemble. Et voilà, mesdames et messieurs, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Si vous aimez cette émission, dis un grand merci à notre équipe pour tenir compagnie. Merci beaucoup à vous, Madine la caméra, Tamvou la Moussala toujours, Hervé Chino, Tonton Play. Merci la machine à montage. Merci à tous mes partenaires qui me soutiennent de partout. Je vois mon vieux Odilo Mampouya boutique exemplaire A, Souverain Sama Samba, partenaire officiel de cette émission. Merci beaucoup à vous, honorable HD. Mutu na biso wana barumbu wana. Nani NDCL. Yannick NDC toujours azali. NDCL. Général Zokora, trois fois patron. Merci Misala. Beaucoup à vous, honorable HD Diving. Babi, honorable Azamoko, honorable HD Diving Ige. Nous sommes ensemble avec vous. Merci beaucoup à vous, LK Service, Laurette Compressor, Maman Mokonzi. Merci à vous, Natacha Go, la femme qui me suit depuis Londres pour finir cette émission. Merci beaucoup à vous, les seules personnes pour contrôler ma solo tout. Poisson Tutu Africa. On se retrouve à la prochaine pour d'autres services. Abonnez-vous massivement sur votre chaîne G Télévision. Au revoir et à la prochaine.